Mbote na biso, mbote na bino bana na Nzambe, na pamboli nkolo pona ngolo apesi biso, pe mapenzo to makasi ya kozala susu na bino elongo, ezali penza ngolo nkolo azuko sala biso. Toye penza na mwa lombango na video oyo, pona kosolola, komeka kobakisa maye to solola ki deja mokola mibale po pambate lolingi penza ke mokolo ya mi tong to kokutana na kilt to progresser penza sur arbre de connaissance du bien et du mal, to parler un peu plus mon bibliologie, on reconnaît l'arbre par son fruit et c'est to ba ko déterminer mbuma o eliama ki poto ba nzete ni eliama maki. Alors na maloba nini oyo Satan yebisaki Eve. Tebika yebisaki ke okokoma boye. Okokoma lokola Nzambe. Mwana ezali elaka. Mais maloba nini ya lobaki. Eza na kati na Bible, je pense que tokoyeba ko partager en mingi. Mais toye plus au travers ces vidéos pour na un peu ko bakisa auto solo la ki na kiteleki sur Deutéronome 21 18 à 20. Le Seigneur Jésus-Christ, enfant indocile. Moni, pambate na mukanda na Jean 5:39, kolo esuye morazo kolobake. Bozali kosonde bekriti, bozo kotanga makomi po boye ba vérité, po boye ba bozo bomoi, mais makomi aneza kolobati na ngai. Et puis na Luc 24:44, Yesus ko bakisa kolo ko répéter yango lisu pona bake makomi onyo se ko mama ezaka apo ekomama ezaka tina nanga yangwana tanga yaka lobi na yebo kansateke na yebo kolongola mibeko mais na yende kokokisa mibeko donc na yende ko sala o mibeko esenga ce qui ayoko sala onyo so mibeko esenga eke makomi ana nyo se komama eloba mama tina na ye c'est que enfant indocile pe na Deutéronome 21 enfant indocile pe eloba matina na ye donc ce que eloba matina c'est que nkolo Yesu pe yango to lobi ke nkolo Yesu pe tanga yaki na mokili atambola ki na kotosa mibeko ya papate. Parce que na Deutéronome Bible lobi ke papa oyo ako boto ba mona ke mwana na bango zo kotosa mibeko na bango te ba mema mwana na liboso ya bantoma na libanda ya mboka na porte et puis ba ebisa ke mwana zo kotosa biso te mboka mababo mwana na baba mema banga babo mai akufa pona kolongola mabe. Yango tolobi ke papa nde mutu papa Nzambe yemoko nde alivra ki nkolo Yesu mase yango na mukanda na Jean 3:16 lobi ke Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils. Donc kolo papa Nzambe nda linga mokili nde apesa ki mwana na ye. Donc papa yemoko nde nkolo Nzambe yemoko nde alivra ki mwana na ye. Alivra ki nkolo Yesu pote babo mae. Mais po papa a livré mwana po babo mae esengeli kaka mwana wana atambola na kotosa mibeko ya papa wana te to ya baboti wana te. Yango wana pe nkolo Yesu sengelaki atambola na kotosa mibeko te. To pesa exemple neti ya saba. Abane ko biksa batu na mokolo saba. O ezalaki scandale pona ba Yuda. Yango moni tanga zotu na ba Yuda bike me pona nini bozoko yinanga bozolinga bobomba nga alors ngam nazoko na sala ata mabe moko te. Malgré ba malamu nyonso na sali na bikisi batu na lesi batu babi tozoko boma yo te pona ko bikisa batu mais tozoko boma yo po yo ozali nde komi benga mwana na Nzambe pe ozali komi kokisa na Nzambe na ba Yuda par rapport à selon loi à Moïse moto moko ta komi kokisa na Nzambe ozomona nde to pesa ki exemple tolobi ke malgré que atako kolo Yesu atambola ki no kotosa mibeko te masumuka kite. Pona nini pamba te to baike ezali lokola papa moboti ache mibeko na ndako alobi ke moto nyonso aya okoma 18 ans na ndako. Mais kaka papa wana abengi mwana moko alobi mais mwana abi ke papa na okoma na 15 minutes. Mais papa abi mais kende na boutique somba na no biloko tozana ngo posa parce que ndaku so ki pe bougie to almet to eloko mo songole eza important na ndako po basalela. Ozomona papa abimi
leki aye a commis après 18h. Ba yaya bazana ko veiller si mobeko papa. Tant leki azo kota. Babandi mana ko menacer leki. Leki azo sabon ki était papa mutayebisa ngai. Mais ba yaya lokola bazala ki tant papa sola na leki. Pe papa lokola yebisa gi bango te ke no leki na bino na yebisa ya retard. Babandi ko beta leki. Leki abetami pona nini? Pona ba yaya bango ne balandi mibeko papa tiaki ke mutunyo soko na 18h. Mais pona leki azo ba kete ngaso na komi 18h zane papa mutayebisi ngai. Ozomon. Donc na papa leki wana mwana na asali mabete parce que ye moko nde mutayebisa yango to bike mibeko nkolo apesa mibeko wana na nzela ya mo eza pona biso bato eza pona yete. Donc ye moko azali likolo ya mibeko. Donc akoki ko kende contre mibeko anytime na tango nyonso alingi pa koyebisa moto yango to pesaki ombre nango to image nango to baki na roi Saul to monaki ndenge nkolo apesaki etumu po aboyaki kotosa mibeko na ye maloba na ye oyo prophète ayelaki ye prophète Samuel ozomona. Alors yango to bike soki mibeko la yaki kokokisa oyo nyonso ekomami na mibeko eke mobeko elobi ke mwana enfant endosi c'est que nkolo Yesu pa zaki esale pe azala endosi po akokisa yango omoni. Donc mekana kotanga moke na Jean na évangile ya Jean juste na chapitre 1 toyoka ndeko ndenga azali ko témoigner toke penza na lombango na évangile ya Jean totangi chapitre 1 totangi na 45 yoka ndenge ndeko Philippe azali ko témoigner. Philippe akutani na ndeko ne Nathanaël. Yoka ebisabi Philippe rencontra Nathanaël et lui dit, nous avons trouvé celui que Moïse a écrit dans la loi et dont les prophètes ont parlé, Jésus-Christ de Nazareth, fils de Joseph. Ça c'est Philippe a témoigné que Moïse a comment pendant kolo Yesu na mibeko. Ah, mobeko ngonde yango tongi lelo ko solo moko ya ba mibeko tongo de to bane ko solo la. Auto solaire pour celui ezali ke afin dosi mona to sa mibeko ya babotite. Alors to pesa ki moi makambo ebele to solo laki mais lelo oyo na nzela video to link ko baksa likambo oyo po esunga biso po ke mardi ezo biso matin lisusu minte ya kozongera likambo oyo bongo soki motune ezai tokoki toujours kotuna na nzela ya ba telefone to na nzela meme ya kokoma eza toujours malamu toko répondre. Tozali tokotanga penza ma komite botanga ngona ndako epai bozali pona video po toza penza mukuse mingi tokotanga na mukanda na acte 10. Tokotanga na acte 10 à partir du chapitre 9 tina c. Tokotanga na mukanda ya Lévitique 11. Tokotanga na mukanda ya Deutéronome chapitre 14, Lévitique chapitre 11. Awawa ezali lisolo ya Thomas Petolo, apôtre Paul. Apôtre Paul bibezo Pierre, sorry, bolimbisi. Apôtre Pierre apemaki abondeli na midi akeko pema ayoki nzala ke bibebi akeko pema azozi abasele mo eloka kolia. Mena kolala na azui ndoto azui vision bazo yela ebiloko oyo epekisa mikolia pona na mibeko ya Moïse epekisa mikolia. Nde totangi yango na Lévitique pe na Deutéronome tokomona yango est-ce que bazo parler ba forme ba reptile na ba nini nyonso na oya monaki. Yoka na munoko ya apôtre Pierre bazo biseke lia ya lobi eloko moko te ya mbindo ekota na monoko na ngai, rien d'impire n'est entré dans ma bouche. Mbala misato kino ayoki mungongo nkolo ko ebise ya lobike kotala mbindo te oyo Yawe amoni mbindo. Komona mbindo te oyo Yawe amoni mbindo. Komona mbindo oyo Yawe amoni mbindo te. Autrement dit que ne regardez pas impie ce que Dieu a regardé pire. Donc kotala eloko moko komona eloko oyo komona eloko mbindo te oyo Yawe ye moko amoni yango mbindo te. Ozomona. Mais kaka biloko wana kaka yango wana nkolo ye moko apesaki yango na mibeko ya Moïse.
Donc ye mo muta pesa mibeko do ye mo pa koki koya ko ebisa mutu akende en contre mibeko wana moto wana ko sumuka te yango to bike nkolo Yesu ko tambola ko buka mibeko elinko bateka sumuka ki te ko buka mibeko asalaki akokisa ikako ezalaki volonté ya papa nde to pesa ki exemple ya mwana oya ye retard ozomona. Donc, quand le satambola qui na volonté à papa, nde alobi na yoko kokisa volonté à papa. Volonté à papa ezalaki il fallait moi na azala indocile pour yemoko papa a exposé ye po akufa. Ba boma ye. Mais yango nde ezalaki kaka nzela o esengelaki po biso ba misusu to bikisama. Ozomona. Nde apôtre Pierre a vu vision na tanga yo la muka ezali lisolo so continuer yango komona ezaki lisolo ya Corneille. Ezaki lisolo à Corneille. Et puis so totangi na mukanda na acte 11 à partir de 1 tina C to remona ke après avoir kokende kosola na kosala ni kosola na Corneille et puis ko bonde la côté ya ba maloba na nzambe ko membango évangile ko parler sur la mort et résurrection en kolo Yesu Masia et que oyo nzambe a établi le la Christ Seigneur et Sauveur et que ba Corneille bazui effusion ya Saint-Esprit et ça balobi pena minokasika no lenge na bango tangu ye azongi na jide et pa oyo bandimi mususu batika laki batuni ba yoki sangwana yokande batuneki babi me yolo lenge nini okoti na ndako ya bapagano pe ole esika mona bango parce que pona na mibeko ba yuda ekokai kosala mate tozolo bango wana to komi na acte 11 à partir du verset 1, tokititi na se, et puis na mibeko wana tokotanga référence non na Exode 23, na Exode 34, et puis na Deutéronome chapitre 7, Exode chapitre 23, na Exode chapitre 34. Totang mobima nango po epesa biso idée. Et puis tokotanga na Lévitique 11, chapitre 11, tina se, o monake biloko apôtre Pierre a monaki na ndoto bazo se lia. Eza biloko na Lévitique 11 on kolo ye moka cheki na mibeko ko boli ate. Mais ye na moni na ndoto azomona nzamba ngai sema asolola na ye a préparer ye. Po ebise ke oyo yezalaki mbindo. Ya wazomona ngo lisusu mbindo te. Ozomona ba o bazalaki libanda pona kolo bazali susu libanda te. Yango moni apôtre Pierre tango akeye pa Corneille ko zonga na ye ba telemeli na ba yuda o ba Kristo ya ba yuda batikale na jide. Mais ndenge yo koti na ndako ya mopagano pe ole na bango esika moko. Ne apôtre Paul abani ko betela bango lisolo. Soko tangi tina 11 kiti na se oromona ka apôtre Paul azolo bake mais ngai nani pote na telemela nkolo. Oh. Mais otamboli na mibeko nkolo zo baso temela nkolo ngolo bani. Ah, ndeto sosoli ke tangazo banate melancola azolo ba papo ya révélation azwaki que akokai ko se poser na révélation ya nkolote donc à se soumettre na révélation ya nkolo mais tout en marchant contre la loi. Oh la loi c'est les écrits. La Bible dit les écrits tuent mais l'esprit peut vivre. Donc la révélation c'est l'esprit mais la loi c'est les écrits. Oye komami yango nde bomaka mais molimo nde apesaka bomoy. Apôtre Pierre asosolaki ole alanda maema komami na mibeko ole atoso e komami na mibeko ye atosi nde o molimo ayebisaki ye ke kene eba na Corneille memela bango sango malamu tozo sosola donc tolinga jusqu'au pesa susu ndakisa o to exemple o pona relaxa toujours ke lisumu ezali désobéissance na volonté révélée en Zambé. Donc Zambé yemoka koki kotinda yo kende contre mibeko o ya pesa parce que ye azana kati na mibeko wanate. Ya onde to bike nkolo Yesu aza enfant endosi parce que papa tinda kiye mais biloko papa tinda kiye asala ezalaki ko kendele na kobuka mibeko papa yemoka pesa ka Moïse. Mais papa yemoka mutabisaka kende biksa bato mokolo na saba. Papa ye moko ala isaki kende salaboye ozali na pesio bokonzi okoma lokola ngai. Papa ye mo mutabisaki mais ezalaki toujours contre mibeko ya Moïse. Yango nkolo Yesu na kotosa
volonté ya papa, révélation papa apesa qui est, atamboli na kobuka mibeko, mais asumuki te. Atikala kosala lisumu te. Tant tozoloba, papa kolo yesu tongi toloba teke, bokese nezali entre papa na kolo yesu te. Mais tozolinga komemango plus na lolenge moko mutu nyonso a comprendre. Parce que toyebi ke kolo yesu ezali sema partie faible ya bonzambe. Dieu dans la forme humaine. Donc Nzambe na lolenge ya momoto yende kolo yesu masia. Donc Nzambe na ndenge ya faiblesse. Ndenge kolo yesu masia. Nzambe dans sa partie faiblesse. Nzambe na faiblesse na ye. Ndenge kolo yesu masia. Tant tozo ba ke papa ko yesu masia to ba teke tozo ko kesenisa bango ke baza batumi bale te. Mais tozenga sema ko limbola poto comprendre que ndenge to bane to solo la ki le Seigneur Jésus-Christ a fait un dossier parce que atambola ki na koto sa mibe côté mais asumuka te parce que koto sa mibe côté mais atosa ki o ezala ki révélé o azala ki likolo ya mibe ko epesa makiwana. Je pense que ya ndambo to zala on pona ko bakisa yangwana tango ko za vidéo kabole la na bandeko partager tinde la bandeko mususu pe balanda kobosa na te pona nini te ole kape na ko tape wana na esika ngonga wana ezalaka na YouTube wana pourquoi pas okomisa pe to enregistrer na chaîne po ete mbala sima tango ba vidéo et ba enseignement to ba exhortation ekoleka ozala parmi bataliboso ba kozwango oleke ozala ka kozwango na nzela ya batu mususu yo mo bandozwango directement. Donc voilà un peu likambo tonga to sola na ngolu kolo asale kibiso te to bakisa na likambo to bano sola auto solo to bandaki nango déjà nde tonga ki to bakiso poto mekape ko bakisa mosusu na o déjà to solo laki. Je pense que kolo akosunga te molimo mosanta sunga afongola biso susu mayele boyebi po te to sosola mais toza toujours disponible ce qui motune zali soko ko benga te même na sekuna na ya chaîne soko komi na YouTube to ko toujours ba question na bino to ko luka ko répondre par rapport ndenge ya boyebi o ngolu ankolo esu ako sala biso tika te kolo apambola yo ko kabola message yo ko yo kan pe kabola na bandeko. Donc to comprendre que ce qui est très important zali pour répondre na volonté révélée au Nzambe à ce solution moko. Donc toza toujours ko parler sur la loi, la prophétie. Tozo ko loba peut-être ndeko yo ko za chance peut-être ko za biso par hasard vidéo au 5 oye ba côté to wuti. Donc tozali ko se baser sur les écritures, il y a Jean 5:39, Luc 24:44. Toza toujours pense ko se baser na 1 Corinthiens 14:6 et puis ndenge to uta ko pesa Jean 1:45 et pas pibu ezoko nan Philippe azoko témoigner que Moïse né a koma pendant kolo Yesu Masia. En bref, tozoko parler sur l'enseignement, tozoko un peu comme ko parler sur la prophétie, la doctrine, la révélation et la connaissance. Ndé tozoko fouiller les passés où ezali ombre et puis to mekango à la lumière ya l'écriture. To lobaki juste une paraphrase pour na ba ndeko mususu ba kolanda biso peut-être ba ko kuta kaka na likambo to lobaki Bible ya ndenge ezali boye eloko asika ezali te. Ecclésiaste 1:9 na sena mo eloko asika ezate. Donc to beke Bible ya ndenge ezabo so tangi Genèse okomona ke oyo Moïse akoma na loi eza kaka oyo eza na kati ya Genèse. Ndeba ke na mwa ba détail mususu. Soko tali maintenant yena ba prophète na ba psaume ba bakisa eloko asika te. Ba bandela kako loi ekoma déjà mais ba bakisi pe mwa ba détail mususu. Même évangile den kolo yesu nde tanga yena évangile ayende ko sala oyo déjà ekoma na loi na ba prophète pe na ba psaume.
yango nde ya ko yango alobi ke na ye pona kolongola te mais na ye nde pona kokisa. Ah, parce que aye kaka nde ayaki nde po asala kako déjà komama. Et puis toyo ba ke ba épître nde ezali ba explication. Ah, épître ezali nde makomi ya bantoma, ezali nde ba explication ya Genèse ti na ba évangile. Ba pesi nde ba limbola nango kuna yango tolobi ke soko tangi Genèse sosoli to tangi mibeko lo comprendre to tangi prophète comprendre to tangi évangile comprendre tanga ba épître. Parce que kuna nde ba pesi limbola, kuna nde ba pesi ba explication ya makambo ezaki ya kobombama. Tika tenkola pambola yo mbala simana zasi okotokozwa batemi mususu o ezali penze bele kolo achebiso na makanisi na motema pote to partager na bino na si exapenza oza décidé okopambola parce que Dieu a donné les ministères pour le perfectionnement de saints. Et tozana kondima ke enseignement tozo zwa to bandaki eza toujours pona ko mema biso na perfectionnement kola pambola yo to monani na mbala sima. Bye.